Salut, ici c'est MJ. Alors je vous demande de vous abonner sur la chaîne YouTube de Miguel Niema, Solo la vérité. Bo s'abonner, bo s'abonner, bo s'abonner. Kuna nde bapesaka basango ya bien, ya kimia, pona ba artiste na bino et puis pona ngai. Donc voilà. Je vous Bonsoir à tous les abonnés de Solo la vérité. Nayebi ke bomonanga kala, nazalaki na occupation, mambo ebele ya osala. Maintenant je suis de retour. Nazongisi mpona kopesa bino ba information, basango ezoleka. Bino boyebi kaka, donc bo continuer ko s'abonner toujours na Solo la vérité de mon boss Miguel Niema, je te salue depuis Paris. Pour ceux qui là, bonsoir à toi, de Chris Semine, bonsoir à toi aussi les caméramens, de Souza Papa Nassouriana, les grands sénateurs, Nabosante, mon parrain Ben le Gabonais, le seul fantôme qui sourit. Ah, Lisa Kun TV, hein, bonsoir aussi à toi. Donc, naza wana la Lixiez, moko ya ba chroniqueuse ya munene ya Angola, Luanda, donc même Kinshasa bino boyebi ye, naza na la Lixiez. Toza ko développer selon makambo nde ezotambola na Angola, Kinshasa par rapport ya ba musiciens, ya ba chroniqueuses, donc ya ba star kaka ya mboka. Tokoswana na Lixiez boko yoka oyo Lixiez akoloba. Bonsoir Lixiez. Bonsoir ma chérie, ça va? Ouais, ça va et toi? Très bien, Dieu fait grâce. On est là. Ça va. Boni musala, na tunwata. Musala ekende nango bien. D'accord. Musala ekende bien. Nasepeli. Bonsoir à babonné tout ya Solo la vérité, je crois que c'est ma toute première fois qu'il y a les cas mes ambala soukate. Bonsoir ami Guénier, moi depuis Paris que je salue mon pote veut dire master nga boulot qui est bien, on est là. Nasepeli ko les kalanda kuna bino. Ok, merci. Lixiez? Oui. Mais pourquoi bien encore Lixiez? En fait, nga mo pe na évité, ben na linga oza moi propre, hein, pour ne pas dire que c'est nini na linga na oza moi propre, hein. Na oza propre ani zala mutu mo tala nga na eh olinga vie de lix mingi, hein. Olingi vie lix, Olivia lix trop. Banda le na bengo la Lixiez. Après 2 3 personnes pe ba adopta ki yango na ne banda be yanga la Lixiez bon. Na zala rapport on la trouve pas mal, hein. Et ça sera tout landa maman ndenge kende. Ah OK, ça va. Ouais. Obanda musaki chroniqueuse oyo na nini? Déjà, ça fait ça peut faire 2 ans ou 3 ans la bandi musala oyo. Bon, bah 2 ans, mais ça a été successif boye quoi. Na banda on na na kin ezalaka na vie na mo boye à quartier Kofi Ditou que je salue na Paris wana. En amont na bazali na poto. Esinga ah Ferne, pourquoi mon ami a Ferne? Na ninga ngola par rapport à billet comme Fernanda. Mais na ninga boulot sko Lixiez. Mais Ferne va propre oloba bien, oza pena na mambo yango. Pourquoi pourquoi mi chroniqueuse ngabi eh papa, ngako pédagogue, na sali pédagogie générale, na kesa gestion financière na ISC, na yo sala hôtellerie na INPP ngabi. Na yebi na mambo na ezala te. Abi non courage kaka dolo bakabi oza ka propre so kotiango et salo bien. Abi bon to meka. Abi non sola na grâce mbizi zala bengolo grâce mbizi, ben grâce mbizi solo ne ke na na petite sœur moko aza boa za boa za boe. Grâce mbizi abi non yebisa benganga. Na bengi ye RP na bengaka to solo la bien, ayebisi ngai o banda ya lobi ngabi. Eh pour grâce à bosseur hein, a bossa vraiment. Abi banda lobi ngabi na ko banda ndenge ni na bien ça facile atindela faut ata 30 numéros ba musicien. Benga mutu benga mutu benga mutu boe. Oh ka boko arrêter rendez-vous yo sa nga signe. Na benga ba nzo bazaki na occupation après na ko sala arrêter na mamulu ba na zana danser za wera. R na zui et puis nga c'est bon grâce à moi a créer nga ba question na nani parce que la première fois RP na ke to zui rendez-vous na mamu to tourner mission ezaki bien grâce à banda ki ko pesa ngai ba remarque ozolo bebele ko leka invité or que tike invité lo ba boye boye donc ba remarque ale banda ko ça que na améliorer travail pas grâce na ça qui je crois ba deux émissions na yo longwa na yo kota na la chaîne Adolé Champagne kuna na sala faza ba deux émissions pe et ayi ko simba nango peut faire na voyager na Angola na yo ya Angola na bande na ba site moi mikie mikie kaka ba site oyo komi mo fournir ba effort pour matisa site c'était pas facile na ba conditions aussi to bando travailler nango après na ki ko na ko tala professionnalisme ya Noli Tambu qui est mon boss de on a pesi mbote na bi pourquoi pas na kota na site na epi crédibilité et puis ko bosser na ye quoi et ça qui peut faciliter parce que wana eza un peu moins niveau et tout mingi ko sa zuwa te, hein, na beta parcours nanga et par après et na kutana ki na pas d'ambition na ngola aza master Noli R national bi non pas de problème na sola na me benga EP R na bengi Noli. Ayesi nga tindelanga babiloko osala, nameka kotindela ye. Bon, c'est bon, sala non si sala boye, nabandaki. C'est vrai, ba ezalaki mpe facile te quoi, baremarque banini, seke to améliorer travail na améliora. Lelo nakoma lokola naza nga moko awa. Donc nga moko naza awa, nazogérer quoi, nga na gérer assise na ndenge awa na nga moko chroniqueuse, nga moko boye, nga moko nyonso. Na ndenge naza pa noli pa noli, nawumeli, naokende ba une année. Je suis dans le bon, ça se passe bien, naza vraiment wana. Donc moi, parcours yango, yango oyo. Ok, et à part vieno wana otangi nkombo, nkombo na ye nani? Noli. Non, oyo oyebisi biso ke Nani ya propose nga? Azalaki ne ka motu vie na ngai ya quartier quoi, Kofi Ditu, ke napesi mbote, azalaki na Paris. Aproposaka yo, mais à part Kofi Ditu apropose yo, ozala yo moso ovandi, obanda otala, obanda osepela na nani? En fait, mpona nazonga susu na ebandeli, être chroniqueuse ezalaki passion na nga. Ya na banda otanga, je me disais toujours que faut nazala journaliste un jour. Chroniqueuse kutu te, mais journaliste. Wana koenvie nani? Ben, na banda kotala, mposo biso tokomaka natalaka Mami Lela. Mami Lela, bon, tolongoli mpo biso nyonso totala ye. Mais na banda kotala Noela Madinga, na banda kotala Henriette Kajinga, na bandaki kotala Cynthia Kapashi avant akota na bayoutube oyo quoi, akota na badélire. Hélène Kalema, natala bango vraiment. Ezalaki bato bémission na bango so ezoleka, nazwa temps vraiment fo natala. Bon, banana Boduga, oui, mais mingimingi natala mpena Marlène, quoi ça, Noëlla Madinga, Riot Kajinga, Cynthia Rapache, avant kota na ba YouTube ne, bazaki bato ba ba, ba motivanga quoi ya osala mosala yango. Gloire à Dieu, teme ezalaki dans le sang, ezalaki passion. Na réaliser rêve na nga, lelo na na chroniqueuse, pour ne pas dire journaliste. Ok, la Lixaise. Oui. Ndeti lelo tokoma omona Karine Mokonzi aza na bacharge, omona bajael Show, bafila baza bacharge ya Karine Mokonzi. Est ce que Lixaise lelo okoma mpe charge ya moto? Non, ere oyo mama, nga na responsable, naza na bato batelelaka nga na nsima, naa na bato nga nabokolaka, naa responsable, mère d'une fille. Ere oyo naa responsable, ndenge eza charge ya motu. Donc nake mpena na ndako, nasokoli, Decris atie caméra na baminda nde ezopesa boye, na bandi olobela motu mobe. Non, non, sango te, nakoza charge ya motu te. Komona bagrande fille, bafutaka bango te. Bayebi eloko baoluka, bayebi eloko baoluka. Mais moi, na trouve yango ndira mvutima mo boye, namona yango ndira mvutima kotala neti mpo totanga bakombo Tendresse Bidinga, charge ya mabole, kotala bamasala nga towana ya batina lage, bakoma badéfenseur, bamasala nga mosusu na kini tozalaki ne nani, Junior Dao Mobutu, nayeka Angola, namoni kaka akoma charge ya Karine. Na trouve yango un peu bizarre, neti atanga mobali nanga osepela te, avandi mpena boye na internet, aota mpena bwataka boye, nakoma nanga charge ya motu, naolobela motu mo bayesanga te, folle ou quoi? Nosa yango te, nosango nakoza charge ya motu te wana te, wana niveau nanga te. Bonde bazwa ntango wana bavandi balobela Karine Mokonzi, donc efuta bango eloko te. Nayebi te soki ndeni bafonctionnaka, mais neti nga nosala yango te. Na ndenge Angola awa, responsable, natindaka mwa 200 na Congo, nazofutela mwana mina, naa na bacharge na famille ali na ye lisusu, nakomi charge ya mabole. Do nde na mati talon boye, nde mpena nasembwami boye mpo motu moko boye akretiaki ye, ngai na ye na bando répondre motu wana. Jamais, nakosango te, nosala yango te, jamais, jamais, jamais. Ya solo. Ero te, ero nga te, niveau na nga te. Mais Gloire Olangi, mama Emilie, apesaki bachroniqueuse nyonso devoir, baki 2020 faut babota. Nayebi te soki ye moko Olangi, mama Emilie. Ouais, mama Emilie. Ah, wana problème na ye. Non, comment bazosomi ezalaka mama Emilie? Kombo na Gloire Olangi, mama Emili, sikoyo ezalaka bato bayaka, azobanga nde kotanga nkombo na ye Gloire Olangi mpo abike mbila e mosusu ekende mame mame, basurnoma ye mame Emili, mais ye soko komene Gloire Olangi, voilà. Ok, Gloire Olangi abaki apesi bachroniqueuse nyonso devoir, 2020 faut babota. Kobota eza problème te, parce que kobota eza problème te, mais neti mpo na nga, avant nabota, faut kobala nanu. Fala banda nanu ke napesi 2020 défi ke bafille nyonso to internet babala. Kobota eza na motu nyonso tuta alingaka kaka abota sans ke bahonore ye. Neti nga boye, mpo nabota, nayebi ke faut nabala, famille emelaki mwa masanga, bazwaki dot, après na ye naboti. Vi age naza na mpo kaka basentaki Lixese emati ezongi. Kobota eza mabe te, mais faut ke na banorme. Et puis ye mwana alopesi défi, c'est sûr kaa na zemi, ayebeli oyo azosala. Ye alobi kauta derrière, aza koenvie libala te, parce que abalaka na 16 ans d'or, akomi siko faut a atteindre objectif moko ya kobota, mais faut kobala nanu. Oh, mais na kobala. Namoni Grâce Mbisi alongoli devoir yango. Mais Grâce atali age na ye, ayebi ye mo pourquoi faut bota na temps wana. Peut-être aza mpe stable, amoni ke peut-être aza na ndako, aza avande, soki afutela ndako na, ayebi kosomba elamba, ata arulaka. Ayebi kofuta babini na bango, bafutaka kuna, fafuta ezalaka nini, facture ya boye boye boye. Aza stable, amoni ke c'est le moment nabota. Ngai mosusu naa na prête te, e mosusu ngai mona amema na mikumba na ngai moko nanu. Ale ti ozoyebi ke charge ya mwana eza mpasi e. Kobota mwana, olingi mwana akola bien, eza pas peu de chose. Mwana faut abela mpo emona pédiatre, mbongo faut ezala. Mwana faut amela le neti ngai nabota mwana nga boya libele na 2 mois pamba. So imagine toke boîte lait ebanda osila na 2 jours, boîte lait sisiko na semaine, na un mois ya na combien eza charge. Donc babota, faut ozala prête. Donc fallaki abanda nao nde na kopesa bato défi ya kobala, après babota. Oh, bongo sikoyo obi Grâce Mise aboti, Grâce Mise aza stable, bafutaka ye, mais Karine mpa na Paris, Paris kasi mokanda 10 ans, pourquoi papa bota lokola aza stable? Wana soki ya mambo na ye, moto akoyeba soki akobota na ta nini, et puis soki mpe abotaka, yango wana problème. Oh. Donc ça veut dire azaki sita? Nayebi te, nalobi te kazaki sita. Nabi akoyeba sikoyo par rapport bazwela ye ndako, bafani na ye bafutelaki ye ndako, aza sous responsabilité ya bafani na ye. Soki kobota mpe bakozwela charge ya mwana. Donc je crois ezwa nango ye motu te, mais problème nde eza est-ce abotaka, yango wana po toyoka poto mboka. So oza na mwana, oza na mwa bafacilité, mambo ebele. Kobota nde yango maisika abotaka, yango wana sikoyo. Ok, la Luxeuse. Oui. Yo tokoma omona bachroniqueuse, donc bachroniqueuse kaka te, na bamusicien mpe, mpo ozala na succès faut vanda ozofinga mutu, ovandeli nkombo ya mutu, bando ovandaki, donc ozocritiquer sur vie privée ya mutu. Lelo Karine Mokonzi abanda otravaille lelo na RTGA, na bainternet mpo bandaki kocritiquer bavie ya bato. Succès yango tobandaki komona, omelaki succès ya kofinga bato, omibenga Michael Jackson, mais ezalaki nsima nango ezalaki kofinga bato, kosala babêtise moko, kopublier bafoto moko na internet mpo batia yo kakwa. Mais ezalaki te lokola tomonaka balene Kalema, banana boduga, bariet Kajinga, batravailla na buzoba te, mais bakenda toujours direct et puis bayebana. Sikoyo lelo ye Karine Mokonzi aza na France, constat nini osali depuis ozalaki na Kini na ndenge akomi na Paris? Kofinga bato dans les pamba e abutisaka na eloko te, parce que ya kozokisi motema motu mo boye, aleli na likambo boye, eza bama mosusu elandaka. Normalement ngai nakovanda komba Karine te, na porte parole na ye te, mais s'il faut toloba, par exemple par rapport à question tuninga, tokoba ke bakofinga oyo afinga finga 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 bato, babilo mosusu elekaka na Afrique, na poto elekaka te. Bilo mosusu na Afrique eleka nango, oyebi ndeni ozosame na poto, eza poto, bilo mosusu eleka te. Donc elle a compris que babilo badélire mosusu asala na ki na poto akokosala yango te, parce que eza mpe na risque, azocourir barisque mo boye derrière elle, parce que bamusicien oyo biso tolandaka, oyo totalaka, baza mpe na bato na bango, bazalaka bafu na bango. Aliboma do ye mpona wera akosa n'importe quoi, ye mpona boye. Bon, excès de kofinga wana, ere alongwe Afrique aye poto, je crois ekitisa ye quoi, ekitisa ye, parce que asalaki daye bamabe ebele, azokisaki mitema bato ebele. Lelo akoma na ye comédien, akoma kosala bathéâtre na ye. Bon, nayebi te koloba, aza na succès peut-être mpa bafani na ye, mais ngai nalinga kovanda mpena na te, navandela bamambu na ye, nalingaka nanga yango te. Ah, ok. Sikoyo oyebi chroniqueuse moko, Rafine Ntumba, oyebi ye? Matumba, nayebi. Matumba, Matumba, suite ne eyebana te. Akendaki Turquie et akatisaki na Grèce na bana, suite ne ezoyebana te. Selon yo, collègue na ye ya mosala, po ye mpe aza chroniqueuse, mpo aza chroniqueuse, oza na préoccupation moko te mpo na ye? Préoccupation, non. Elle est une grande dame, ayebi oyo azosala. Akatisaki mai, aza na Grèce na bana na ye, je crois bana batangaka. Ayebi eloni azosala na azozela ressemblance mpo akatisa kota poto. Mama ayebi elo azosala, donc napena na maîtrise ya vie na ye te quoi. Ok, Alexis, toa na Angola awawa, tolobela no mpe sur Angola. Ouais. Na bachroniqueuse na biso ya bacongolaise oyo baza awa, chroniqueuse nini oyo azosepelisa na mosala oyo azosala, oyo moso ovanda oloba te, chroniqueuse oyo vraiment aosepelisa ngai? Non, toza ebele, mais epesanga mpasi s'il faut na cité kaka motu moko. Oui. Ke ye nde soki natali mpe nasalaka mosala bien. Avuma na souci ya mosala, na volonté, azosala vraiment mosala kitoko. Ben, toza ebele. Tomonaka, namoni ces dernier te, eza na centre ya Kimpala, aza tout le temps active, aza active, azotravaille moi trop. Baana Liza, baana Liza, oui, baza active, parce que nga azalaka nanga, ezodépendre des fois ye mosusu oza mambo ozosala, des fois ye mosusu oza fatigué mpe obose trop des fois. Ben, bato namona ces dernier temps baza active, c'est Sandra et puis na Lisa. Naomi aa na télé mikolo, astoppe nano internet. Naomi Midon, napesi ye mbote place aza, aza na télévision mikolo, batravaille na Wili Ndeka, astoppe na internet. Mais s'il faut tokende internet, dernièrement na bose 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 dire, mais nakoki komilobela te. Opose nga question, natala sur bato mosusu, namoni Sandra na Lisa baza vraiment active ces derniers temps. Ah ok, la Luxaise. Oui. Baalbum ebimi trop na Kino, oyebi? Oui. Ouais, ndeti baalbum banani ebimi na Kino oyo oyebi? Namoni Formidable ebimi ya Wera. Wera abimisi Formidable, ezokende bien. Nayokaki Formidable générique ya liboso, ezalaki bien, mais nga nayebi, nazala na Kin dernièrement, nayokaka Parking. Donc nga, mpona nga, de la forêt faki abeta na Parking ebima liboso, mais nakoki bamvouloir ye te, ya mokonzi ya bastratégie. Ayebi pourquoi ye moko abimisaki nano générique Formidable, ebimaki après Parking. Namoni baa na tournage ya clip, mais je vous assure que Parking so ebimi, c'est du lourd, eh. La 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 la. Oh, déjà bila musique yana. Eh, ayebi ko parke te, aparke mort dandandanda. Kotisa bimisa, naza na Kini na répétition, eloko wana ya somo. Nayebisi yo, nayebi ke soki ebeti, eke frappe. Wera mokonzi ya stratégie. C'est vrai que bato bazoya kolobake non, Formidable ebeti te, Formidable ezoki, mais Wera aa moto ya bastratégie. Tomoni Papa Chéri pa ye obimisa clip ya Bed Ashour, tomoni ezoleka ndambo ndambo. Maintenant na comprendre yango te, na comprendre yango te par rapport à batutaka tolo te na mobali ya bato te, par rapport à rythme wana ya rumba, ya rumba na ndenge ekendaka na rythme oyo aye nango ya Bed Ashour. Non, na maîtrise yango te, mais nayebi ke Papa Chéri mpe aza abetaka barumba na ya bien oyo esepelisaka bato. Tomoni bageze Mawete baye wana, bayembeli mpe kaka Bed Ashour. Par rapport à nzembo Enonsa ayembeli ya Bed Ashour na oyo Geze abeti, oyo naa na maîtrise nango, namoni eza oyo Geze abeti. Namoni ezokende bien, c'est facile, rythme moko wa oyo moto akoki kocapter quoi. Ya voilà quoi, yango wana par rapport à babiloko euti obimabima awa, bato mosusu mpe babimisi. Ouais, Innocent mpe aza na kati, abimisi. Kasi yango na sede ya différence nango à part bango. Ah. Générique, tomoni Wera ye na Formidable. Bina File. Bina File azobeta, Bina File akangi, Bina File azobeta. C'est vrai qu'il y a tant de gens qui viennent nous disent que non, azobeta musique ezanga nango ntina. Maestro, ça va, surtout 12e dan ayembeli tere ya lino. Mais toyoka yango te, toyokaka Bina File, moto aoyokana. Ah bon, musique yango mpe eza compliqué. Moto mosusu ayembi makasi, abeti makasi, mais un te toyokana mpena te. Mosusu ayobeta bilo mwa likolo likolo, akangi. Eza kaka musique, faut kozala na oreille musicale mpona kocomprendre makambo yango. Mais ya papa na ye te. Ekipaka te mama. Nga na kobota mwana, mwana mpe aleki nga na beauté, ça c'est fait. Nga mama biso abotanga, mais so atali nga bi, ah, nga mpe na nda nakokola naka kitoko mondire yo. So nazwi bojeunesse na ngai na bojeunesse, nondire oleki nga na makambo ya normal, yaka fierté ya maman. Donc ata naleki mare na nga na beauté, bato esala po pesa mama bino merci. E omoni so ovandi aire moko, fo kabelake mbongo po abota o mpenza. Donc ye moto abimisanga. Ata Bina Fila aleki, aleki Fabrigas ndenge ozoloba, bato balobi, mais fierté ezali ya Fabrigas, parce que toyeba Bina File te. Ere aleki mpa Fabrigas nde toye koyeba ye. Donc soki azosala makambo ya bien, eza fierté ya maestro, ezolakisaka aformaki ye bien mpo lelo apesa bafruit wana abimisi. Aobimisa mpe douleur. Bayoka douleur, eloko wana ezoboma fort, bayoka douleur, Bayoka bayoka douleur. Déplique mpe azobimisa. Eh, abetaki Stabilité, toyokaki nzembo Ben Willy le Gabonais, le seul fantôme qui sourit. Ezalaki bien palalala. Na ebandeli na sous-estimaki yango, mais na bandi koyoka mpendaki ezokanga yo nde chéri nanga palalala. Félicitation na Déplique, et puis tozozela album ebima mobimba, toyoka banzembo nyonso tu tocomprendre nini eza na kati quoi. Mais palalalaka, ça va, ekangi. Ok, merci beaucoup la Luxaise. Naza na question moko nalingi natuna yo lisusu. Oyebi bébé Chor na Chocha? Bana na nayebi bébé Chor. Bayaka awa na tade, nazwaka ntango ozala na mwana yango, nayebi ye. Chocha namonaki kaka na bainternet, azoyemba babiloko na ye. Napesi bonsoir na président Like Tukumata Yorobo, Yorobo wana, Yorobo, napesi ye mbote ya petit Chocha. Chocha nayebi ye, namonaki kaka na internet nde azoyemba babiloko ne wana, mosapi na lisoko. Nayoka oyo nayemba, ayemba wana mosapi na liso, mosapi na lisoko, aobebisa bana. Nayemonaka monaki kaka wana azobebisa bana, Chocha yango. Sikoyo ndenge natuna, oza mama moboto, oza na mwana mwasi ne? Oui. Conseil nini okopesa na mama ya Chocha oyo akotala yo? Conseil nini okopesa ye? Chocha aza mwana moke, bébé Chor aza mwana moke, saka lokola sikoyo mwana o moto akomosala mambo ya bongo. Mais soki totie bébé Chor na bébé Chocha, bébé Chor aza na mwa sens ya kibomoto, aza na mwa maturité, parce que nazala na ye. Oui, bébé Chor, nazala na ye. Soki baencadre ye très bien, aza motu quoi, aza déjà na maturité, aza na basens ya kibomoto, ayebi ke eloko eza mabe, eloko eza boye. Chocha Aza on dirait mwana ngo bana bazalaka bina libanda komaki shege alalilali libanda trop milimo déjà. Oloba espoir, bébé espoir. Donc mpona korattraper ye eya mpenza mwa mpasi. Donc faut kozwa ye, kointerner ye quelque part pendant longtemps, oyo ezaka azomona bato mosusu te, baencadrer ye autrement. Mais eza chose facile te, eza chose facile te. Nakoki koloba bon mambo. Mais apparemment otoyemba mosapi na lisoko, ça veut dire que osepela mpe na banzembo ya Tiotia. Siko pourquoi ozoluka? Nasepela nango. Namonaka mama ozoyemba babêtises, eleki na batelefone. Bato bazo, bato mosusu batindaka ke kozwela ngai ye, osombele de sucre, de gazoza, osombele mapala, bandi osala spectacle, bandi oyemba babêtises. Nakosepela nango te. Ngai na ma moboti mwana nga na délire mosusu na opermettre yango te, mais osenga baencadrer ye, mais eza pas chose facile. Donc il faut bazwa ye, bake kointerner quelque part oyo eza ke azomona makambo mosusu te. Donc bazongise mpenza, babandi koréencadrer ye lisusu. Mais eza déjà passe parce que aza entouré na bagrande personne, bamikolo en fait. Bango batindaka ye boya mutu boye, boya koyanga nwa, yemba nanu boye, baza mikolo. Donc eza eloko moko eza pasi. Mwana ute poto ayaki wana, oyo ute poto ayaki jeni abinaka wana, amekaki koya kobenda mwana matoi oyo bo aime ye. So bolakisi eloko abia kosala yango, mais yaka apesi mokongo, akei, azongeli na ye kuna, azongeli mwa mo boye, nayebi te quoi. Bon, il faut badélivrance ebele et puis bainterner. Naolobaka likambo ya kointerner quelque part e barééduquer, azwa éducation mosusu, esali bien. Sikoyo donc tolobaka neti faute eza ya gouvernement congolaise, parce que komona moto alati soutien te, azotambola na nzela, mibengi ujana, botelemisi jeep, bokangi ye. Mais Tiotia na age na ye, aza mwana moke, en plus aza mineur, azoleka na bainternet, azosala mambongo, tandis que bino bozosala eloko te. Gouvernement, bato tobosali gouvernement mambo ebele. Eza bamboka baérosion kuna, dollar emati, ekiti, bato bana banzala na bango ti bakenda kolandela makambo ya Tiotia, makambo ya Tiotia. Makambo ya Tiotia na baujana, selon yo bakokanga banani? Ujana par rapport à quoi? Neti nga nakokana mpe mambo kolata soutien te, nakokaka mambo ya soutien soutien te. Nazalaka mutu nalingaka nanga nazala relaxe. Ye wana etali nango mutu te, eza likambo akokangela mutu te. Mais likambo oyo eza ke toolobela neti nde obi likambo ya Tiotia, gouvernement eza mwa mpasi. Likambo ya Tiotia eza éducation de base, eza place. Bakangela yango, boyebi te. Ondeye batika, batika te, batika te. Olati eloko mokuse, bakangi yo. Yango wana ya nango makambo te. Moto na ye libre, biso bana biso na Ngola awa, mboka moi. Il y a des choses oyo ezoleka, eleki même baojana na makasi. Mambo ya gouvernement congolaise, nga mpena maîtrise nango naza nango te. Basala makambo nde bazomona oyo ezosemble bango bon, balandela makambo oyo eza très important na mboka. 15 million eutaki kobunga, bana bazwa ndaki kotanga so eza classe ya minerval, bafutaki baprofesseur te. Bato faut balia bien. Baérosion kuna, bandako ezokweya, ezoboma bato. Eza mambo kolanda. Goma kuna, bafemme baza violé, baguerre eza kuna, bandeko na biso bazokufa. Eza mambo kolandela. Donc batika mambo baujana, olataki soutien te, mambo bébé Tiotia kuna azosala boye. Balandela makambo eza important mpona gouvernement na biso. Nde opose nga question par rapport à gouvernement congolaise wana, eza bafutilité. Mama moboti, conseil nini opesa na Tiotia na baencadrer oyo bazoencadrer Tiotia bango nyonso? Oui. Likambo ya Tiotia eza likambo ya baparent na ye. Faut baéduquer ye bien. Si ya moyen, balongoli ye nao na capitale, bake na ye na baprovince neti na Bakongo wana, bainterner ye quoi. Donc akoti internat, azwa éducation. Mosusu eza Tiotia te. Tiotia eza na ye moko, parce que éducation déjà banda bomwana, bandaka deya makambo nde naloba avant naloba, namata likolo ya mama, nasala boye. Mwana mwana mokie na bapériode nazalaka na ba 4 ans, je crois, mabanda deya babêtise. Ezalaki vraiment mutu baéduquaka ye de le bas âge. Ebale etengama mpo ezanga moto alakisa yango nzela. Likambo so eza mabe, faut kotelemela yango, omona ekola bien. Mais so obandi déjà likambo ya mabe, ozo kotika yango. Donc moto yaka osala yango, azomonake o na nanga dans le bon, na osala nanga mabe te. Mais soki batelemelaki, elingi okóma bongo te. Mpo na ngai, gouvernement soki bakoki koaider mwana wana, eza kolongole na maboko ya place azali ba baparent na bokoko internet na baba Kongo wana, eza na bainternet, ezali akoti, baéduquer autrement. Ere akobima, zongi lisusu na kati ya foyer na ye wana, na kati ya famille na ye, akozonga na makambo. Mosusu eza nani? Baencadrer oyo bazalaka omona mikolo, bavandi, bazwa batelefone, bazofilmer Tiotia azoyemba. Bandi mambo ndako mpe ti bango baparent na ba bamonaka moto aye na ndako, aye kobimisa mwana ke yaka, faut boya nanu bokende wa bamosusu. Eza makambo mingimingi ya ndako. Donc eya makambo mingimingi ya ndako, mingimingi nde ndako. Po ete nga so namoni motu moko aya kozwa mwana na ngai, navandi boye, mokolo mo baye ozwa mwana na ngai, okebimisa oyo bamone, bamone Glen kuna, azo musique moko ezobeta kuna, bazobinisa ye. Mais lobi so oye na oyebisa bino, plus jamais boyaka lisusu kozwa ye te. E batikaka baya kozwa, peut-être ezalaka soki abini, bapesaka mwa 500, acréer nzembo nde bapesi mwa 1000, ezosunga mosu famille, peut-être bongo. Merci beaucoup les abonnés de Sola Vérité. Vous continuez toujours à s'abonner à Sola Vérité. Eza un site moko te eleki Sola Vérité na Angola mobimba. Hein? Site ekangi Sola Vérité. Donc site ekangi makambo ka yango. Boya bravo. Nayebi yango te. Sola Vérité nde makambo de mon boss Miguel Niema. Je te salue depuis Paris. Ouais, bah si c'est Angola. Non, yango eza international. Inter, eh, biso par rapport international. Tanga babenga sola vérité. Donc sola oh eza sur vérité. Oui. Awa wa cache cache ezalaka te tolobela makambo nyonso tout. Merci beaucoup à toi Ben Willy Gabonais de ces fantômes qui sourit. Salam Keba Gouti mon privé hein. L'Alexis tokomi na suka. Oui. Toki un peu koyeba sur vie privée ya L'Alexis obala po ebele bataka na internet. Ba biso vandaka eh petit oyo. L'Alexis ezala kitoko hein. Donc l'Alexis nga fona bala. Donc ebele bataka na makanisi. Est-ce que l'Alexis obala po bato mosusu balongola ba espoir, hein mosusu oza non occupé quoi. L'Alexis non nabali te, je suis mère d'une fille de 7 ans à Kinshasa chez son père tokabwana c'est là 6 ans passés. L'Alexis na bali te, naza pe fiancé te, célibataire. Kandi bon moi. Sans bague. Ok, merci beaucoup. Ba tonton ya Paris, États-Unis. Bino boyoki la lycée za bali. Te mobali faut azalaka te na Paris to États-Unis. Mobali faut même ya Angola bon monde mobali faut azalaka mobali a répondre na ba critères ndenge na olinga. Nayebi ka oya otunaka lisusu ba critères nini mobali faut azala nango. Mobali faut azala intelligent, faut azala bosseur, faut azala compréhensif, faut azala beau parce que nga facteur ya beau hein ekontaka. Veut dire faut azala mignon, faut azala beau. Il faut azala beau tout ça là. Donc eza ba biloko tolukaka pa mutu. Mutu aza na mayele, aza compréhensif à chaque problème, boyomeka mpe kozwa solution sur likambo. Mutu faut sala parce que faut nazala nourrir, faut nazala bien entretenir, faut nazala bien tout ça là, tout ça là. Mobali ezaka te ke faut azala na États-Unis ou Paris ou France, ata na Angola, ata na Bukavu, ata na Katanga, so Ata na Bandundu. Ata na Bandundu, c'est qu'à répondre na ba critères ndenga na lingelaka, pourquoi pas tout ça chemin. Ok, merci beaucoup bana monde entier bino boyoki la lycée aza na célibataire. Donc nayebi ke esika bozalaki mitema na bino déjà ekomaki soki ndenge nini bobanga na bino te la lycée yeyo oyo akoya na ndenge ya sérieux yo moko ayoki ba critères oyo ndenge bino boyoki ba critères oyo la lycée alingeli. Donc ntango ozoya yaka na ba critères wana koyepa la lycée te na loyenge mpo akobengana yo quoi. Yaka na ba critères la lycée alingeli. Donc la lycée naka na question moko nalingi natuna yo. Oyebi Mige Niema? Oui, wana pote nanga Mige Niema master. Avant na na bandoka ba témoignage ba Mige boye Mige boye ba ba faut approcher motu po yeba ye et na ki ko approcher, c'est un bon garçon. C'est un bon garçon, vraiment un bon garçon. Aza pote nanga donc master ye to benga na master nde nini. Et puis félicitations et puis courage na musala ozo sala mingi mingi respect kokota na ba polémique te wana eza poto. Awa tu faisais tes délires na conseiller yo siko étant que frère. Awa tu faisais tes délires, ça se passait. Mais na poto tu dois plus te focaliser na eloko ozo sala, ezo senga ba concentration ebele. T'as pas besoin ya kokota na kati ya ba polémique ça musala wana nde ozo sala ka bongo ezo kende bien. Ba bonné bazo mata, courage à toi frère et Simba quoi. Voilà. Oui, ba na Mige nini nti bokoma ba pote. Mige depuis na yeba na ye ba, ba tu sais ba 2 ans yo yeba na Mige hein. Parce que nga na sali 2 ans et demi, na okende na non ça 3 ans na Angola awa na mois de mars. Mais na na mais non ça 3 ans mais depuis na yeba na Mige déjà ba 2 ans, 1 an et demi ba 2 ans boy na yeba na ye. Donc voilà. Ah ok, ça va, merci beaucoup l'Alexis. Je crois que tu comme na suka. Voilà. Pour Kolanda donc napesi mbote na bato nyonso tu balandi ngai. Donc Ben Willy Rabonné, le chef fantôme qui sourit. Paulo dos Santos guerrier hein. Babi au porte-monnaie magique. Bodik Matadi mokonzi ya Kasenda. Salam Keba Gouti, mon privé. Priscilla Weza Pilipili Tokos, maman mokonzi hein. Yonde mutema tima lebo mabe zéro. Je te salue aussi Cynthia Pink, hein, ma copine à moi-même. Cynthia Pink, je te salue. Benny Teka, hein. Benny Teka, il y a M13. M13 Mongo, je te salue bébé. Maman Neribin. King Silova, Lova, Lova, King Silova, je te salue aussi. Lisa Queen TV, na bossa espèce ya sangi depuis Suisse. Ba bisous nao. La Lixese, ba dédicace noni no pesa. Comme na suka. Merci et meilleurs vœux à toutes ces personnes qui nous ont suivis. Meilleurs vœux na ba fan na ngai, meilleurs vœux na ba abonné tout ya Congo Top News, meilleurs vœux na ba abonné à Solo la Vérité. Et bonsoir à mon assistante de serre, mon sang, Josia Metiola, elle, elle a la définition de la beauté. Et pourquoi pas faire Astrofloqueur, Bosco Itua les mignons, veut dire, hein? Barbie, nous avons pouvoir assurer na linga, libangeza à moi, hein? Oh. Il est mignon, il est charismatique. Aza mpe bongo ya Il solo. est élégant. Ah non, lui c'est Bosco Itwa, mon perso depuis Paris. Gros bisous à toi. Merci na bato surtout bolinga ngai et puis merci na bato bosala ke bo misenception na mafinga parce que ba oyo finga. De mona mafinga na ba commentaire de mona yango. De comme na maîtrise nango non te. Non, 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 biso non, sikoyo non, mesana donc oyo baofinga esalaka mwa bien. Merci na bato bosepelaka na biso. On se retrouve vraiment très prochainement. Toza awa oyo ndako na ngai à chaque fois bwando mona nga mpe na solo la vérité. Donc on est là, on se retrouve très prochainement na biso moko okata émission na. Oui, ok, merci beaucoup. Balanda biso ya Solo la vérité. Bokonde toujours kosabonner na Solo la vérité. Site wana yango nde ekangi masolo, yango nde makambo quoi. Donc tosuki awa te, tokobanda toujours kocontinue komemela bino masolo oyo eza ya Solo la vérité. Donc oyo tokobanda obomba eloko te. Soki olingi oyeba vérité, okoti na YouTube, obeti Solo la vérité, okoyeba bavérité ebombami si bavie ya bastar ebele partout dans le monde entier. Donc nabosani te Cédric Seda Kifwema, je te salue depuis Paris. Serge mon Tata pote. Kibokolo, Paulo Tudilu, le sénateur, Serge Tata Kibokolo, vieux moko hyper bien, moto moko extrêmement bon. King c'est love, asalaka ndozo sala Papa na wana. Marisa, hein? Ezo sala bien quoi, Ah. King c'est love, ezo kende bien. Bato mosusu na na ba confirmation na bango te. Moyen natanga nanga kombo eza te. Oh, Donc, kwa nini? nga alie ya bango te. Naotanga Yo nde. yaka, otanga kuma motuka sole. Oyo nasolola na ye tokos tokende yango bien. Lizaki Ngisi, ah, tobwaka Paulo dos Santos, les guerriers, Ben Neoli, les Gabonais, les seuls fantômes qui sourient. Voilà. Ok, merci beaucoup. À la prochaine. Bisous. Ciao, ciao. Ciao. Hey. Coucou, salut, ici c'est MJ. Alors, je vous demande de vous abonner sur la chaîne YouTube de Migue Niema, Solo la vérité.